Entsamo zwa mfumu wetu Yesu Kristu, Yesu la kwanza ambiwa siditu, ye untuwa de mwanda velela, bika wakalanga yetu, tuka wakwa yele vu, se mwane mwanda velela. Amen. Nakomba tata, mwana pe tata, mwali mwosantu. Tolanda ki mateye na biso. Tata selo ne, tate ya kibiso. Teye na ye, bana kina banzai baba yuda, akena mibeko, kanda na ye asuka toyoki tobo mba to sarela, pona mokolo wana tobika. Olubi ya kala, lubape ya sika. Biblia lubi, makamu oyu, bote ya yangona bana na bino. Bana na bino pe bote ya bana na bangu. Oyu, tofandeli mokola iliu, mingi tozali nanu bomoi. Tango isalama kina 60. Mingi pe toyeko botama, tolanda kande histoire. Na mibeko soki totali bien Moïse nde azwaki mibeko me lisolo ezaki ndenge nini koko na biso Abraham basalaki alliance na tata Nzambe. Hier, on bien. Les botanayo et cocotte à Boumbo, en Égypte. Mais tant qu'on a, Coco Abraham, Maman Sarah, Bazagina Moanate. Mais Malobande et Bimakilbos. Les Kamotatan Zambé, à Taï Woumeli et Bosala. Et il y a comme on en a qu'il. Isaac Abotami. Tenge to yebili histoire. Na kati na Isaac to yeko mona bana mibale. Esau na Jacob. Likamweke na Jacob. Yepe a yeko bota mwana Joseph. Ye wana ne batekaka akenda ko buumbu na Egypte. Kuna toibi histoire nenge yango elekaki ezala tata ezala bana Jacob bakotaki buumbu. Kuna Joseph azaki mukonzi ndenge toyebi histoire. Pharaon aloti ndoto. Ndoto wana esali epasi a doto na yo eluki bangama kasi balobi moto moko aza na prison Joseph soki biso tobimaki ye nde pokeno kamata ye nini ezalaki crise. Pharaon ayebaki ke Joseph alobi na ye 7 ans en passe 7 ans ya bisengo toyebi histoire. Denge Jacob akotaki kuna na famille mobimba babotani siko Jacob alobi soki nakufi na ngai nzoto na nga ezonga kuna na kana lobi akala loba pe ya sika. Joseph asalaki tu ponzoto ezonga na kana me na nzela batelemaki sima mikolo pe bakei bamboka kana. Lelo yo tata Simon Kimbao azwi mukumba munene
Meye alobi biso bo umu na biso na mboka na biso moko toko bimate na misala oyo asalaki ayibike akokangama bakokangama ye moko kaka te me bakokangama ebele ndenge toyebli ke 37 000 famille bakangamaki sikoyo baza oblige bakende likolo kuna mpe na likolo mboka mboka oyo bandimaki tata simoki mbangu bakangamaka kobanda kaka awa bandundu bisika nyonso ti akomaki na lubumbashi bato bazaki kokangama kaka train eza kokende te avant train ekende mama mwelo na bapapa baya awa tosolola mondele atyaki tembe machiniste sénégalien mai train eza kokende te ah parce que ndeko na bango bazwi mondele mai train eza kokende te babibo tolanda likambo oyo alobi kino bapapa bakendaki papa kuluto akangamaki avant papa mfuma mbana 5 ans papa mfuma longo 3 ans ntango asololi na bango kino train ekendaki nini alobaki na bango awa nazokende likolo na kozonga lisusu te kasi yo joseph soki ntango na ngai ekoki nzoto na nga zongisango na mboka nkamba mpa nauti totali na ntango ya jacob joseph totali mpe ntango ya papaki mbango joseph tala likambo nzambe ndenge asala programe na ye po ete soki bokokisi likambo wana mapamboli ezalaka na lingomba toza na bamouvema presque mwa mingi mouvema nyonso yo okotaka obie oyo ozali landa oyo bazoloba na yo salela oyo bazoloba na yo biso tolingi tozala basurveillant na retour ya nzoto ndenge papa mfuma longo akendaki kozwa nzoto papa ya ngenda c'est vrai groupe ya basurveillant esalamaki mpona nini kokengela meme na bakompani ya minene minene basurveillant bazalaka mpona kokengela soit biloko soit mabe ezala te soit nini surveillant na nécessaire na lingomba na biso mpe bazwaki basurveillant mpona nini kokengela lingomba e tomoni ke toyebele yeba sens nango mpona nini ntango ekomi kaka na matalima yo sata azwi likanisi ya mabe bafongola batala etumba ezalaki makasi me basurveillant bazalaki tu tokolanda ngo lobi ntango ekozala programe ya ye luselemi lelo tozokontinue kosala mosala ngo ya kokengela lingomba kobatela lingomba mabe ezala te na baparoise na biso bato balingaka koderange kosala mpe mabe tolandi na badiscours na bango bapesi pasi ata nalali ata nana nalali te barapport ya ndenge na ndenge na yambaka kuna basali boye kuna balobi boye kuna basali boye bitumba mpona nini bitumba balandelaka biso toza na eloko ya talo kolo yesu ntango ayaki na mokili alingamaki te tata simoki mbango ntango aye na mokili alingamaki te makambo yango eza kokontinue ntina biso bana
Misunyos to vani awa to zali bana tata Simon Kimbangu. To zali bana ya nkolo isu bakulinga yote. Ah Kimbangisti. Uzaya kulinga mate bitumba. Pona ninto landi bango batuana. Meme na nkolo isu bachaki lokuta. Na tata Simon Kimbangu bachaki lokuta. Na ba papa bachaki lokuta. Eloko ekota kana mitu ya batu lokuta. Ko vérifier nante mais oyo yuki aleyo okomi kosala attaque tata ya batu asale lokote mais soki lokuta eke liboso batu bamonaka pasi yango wana service oyo oyo tozosala lelo yango mpe nzambe akotalela yo mokolo wana sala monene tondimaki ba gauche toke na Yerusalemi ndenge moko pouvoir te mute zangi kolo yusu alingaki asala nyonso me amoni tika na ye elaki wana te tata Simon Kimbangu na retour na ye oyo ezalaki na matarima yo ezalaki pasi alingi masumu te alingi mabe te pourtant que on simbi nzoto na ye soza na kambote okotel ma facile ok na ye mais soki oyebi likambo okangami na serke kino akomaki na nkamba ndenge moko bato baza kokangama na serke mpona nini mabe yango bateyaka biso totika mabe tosala malamu mpo tobika tuna ezalaka eske makambo wana ekozonga mpe ekozonga te mais elobamaki ekozonga yango tolobaka ke tobatela nkamba bien bien kolo makambo wana ekozonga ah toyebi te banani bakotikala banani bakokende banani bakokufa eyebani te mais tobatela nkamba te yango wana kolakisa ke olobi ya kala loba mpe ya sika salamaka na Jacob ye kosalama tata Simon Kimbangu ntango papa akokisi likambo na ye papa mfuma longo papa liangena kimvwama na bino na bimini bino yango oyo tozotala pa tozokende mais condition de devoir bapesi biso totonga Yerusalemi lelo bagauche toye kosala nini toye kotonga Yerusalemi oyo nyonso oza nango nyonso okoki mpe tokokisa mokano ndenge elobamaki ete totonga Yerusalemi nsima nini ekolanda tokozala bana mapamboli oyo nyonso tokosenga bakopesa biso yango balobi bolingo mibeko mpe misala na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo amen. Gracias.